Ntina Pentagone, donc mololo UOA Pentagone. Makambo mosusu eza basurprise mosusu eza nango, ezalaka na stade po cadeau soki bambala yango te, ezalaka mpena mwa goût te. Babilo mosusu okotaka na feti te na compte ya cadeau, omema seka funde na feti, bambala nango ndenge omema taba na ndenge nini. Babilo mosusu ezala nanu bongo, bokoyiba bayebele le 30 juin wana, bakomona ndenge ekozala. Et puis bake ezoki beta ngo na concurrence te. Kasi yango mpe nangi natuna, ekotonda to ekotonda te par rapport? Eza concert moko nkombo nango esengo eleka bato. Nga namona Bralima na Unipa batya 2 millions, 2 millions, Papa Chéri na Wera bakutana, esimba te. Namona RTL atya 1 million, 1 million, esimba te. Namona gouvernement etya mbongo, esimba te. Ta gouvernement aza na babanki, mais esimba te. Amadou Jabi eza chance moko Nzambe aleki na canal na ye, bato baya jansi jour wana. Zala, zala, zala wana. Un baza na chance moko dans le vide oyo Nzambe apesa bango, l'unique clan oyo moto akufa aza soka nkokolo. Donc clan moko ntina bakokololo bazosala bamakambo, eza elengi, eza elengi, eza elengi. Donc mpe na présent bopesa mpe bakokoloko chance bazala na podium. Kasi na bano te, esaka fu bayaka nde na cadeau te. Po nini? Revese aleki monene, molai, yango compliqué bikedi wana. Donc cadeau eyaka surprise fo bambala betini nyonso ya Kongo basangisi eza na Wenge. Papa Chéri Kasai, Wera, Bandundu, Dide Masela, Bakongo, Ale Makaba kote bake baÉquateur, bakote kuna Bablaise Bula kote baÉquateur, tata Bamaniema, otata te, baadministrateur yango bango tu baza province moko te. Basoti bamatabisi, bakuluna, batabisi, bazemi bacamion, bazemi banzela te oyo bakende kozwa acte de naissance te. Tokoki ta bakomi de million, donc 100 000 wana toza nango bezo bakokoka na bango oyo batikali batali na TV. Même fête, tokende na fête biso tu te, petit nyonso bi aza na 25 ans. Soki tiaki longola seka na ye, Papa Chéri akomi asaka ya mololo. Yoka thématiquement parlant ya nzembo wana, yoka niki de ya Wera na ba 20 ans, yoka banzembo nango bayemba bavoyage esilaka te. Mpo nini? Nga mosusu esa Papa Chéri na bisa mpe ya nsoni songo banzembo na nga kala ndenge mabe te, ndenge ekomplika banzembo na nga lelo. Baye mosala tosalaki, toki baya mike, tosalaki, toki na baénergie, tosalaki. Ozomona lelo, mona ozosala nzembo maso abengi basaka simisi otala na nsima. Bon, ah, bana bakolala, bon di bokoni korépéter nga na kena. Ozomona ame mwa peuple ezongaka nsima te, bakala boite ebeba kami nyonso ozozonga nsima te. Moto akosomona Kongo kaka motu moko Takinga ti po Takinga minzoto ewela azongaka nsima te, koseka te, makambo ya série yo kami nyonso ozonga nsima te. Nde na kosomba bango, ebi bato bakosomba bango baza 3 à part Takinga, lot oyo atalaka nsima à part ye Zawadi, mpo bato balimata nsima eza bato misato wana. Ngai na voiture na kosomba ngo vesa kozolukela baproblème yango. Moni fi aleki na TV, alobi ata bobengi bandundu, conseil wana kosemba te. Afingi Salif Keita, yango c'est pas pour rien. Fi yango na kosala ngo te, moto amayele wana, moto amayele bongo. Yango namona bina Zacle na parlement, ye mo abaki fimbo, bolanda fimbo ebeta nango te. Nasala nanga ye moko soki alobi bongo, napesi ye tort te. Ye na parlement banda kobenga Limbonda, qui sont pour, qui sont contre, abstention. Ye ndenge na conseil tokobengisa bina na mbula na Limbonda pasala yango na parlement, qui sont pour, qui sont contre, et puis publie yango, atindeli mpe nga bato batangi yango. Eza kosambwisa motu te wana. Parquet to batala wana kote parquet, wana kote ya parquet bakozwa te. Yo mpe na barecherche toki oluka susu bato mpe batindela ye bambongo to bakabela to ya senga? Te, ngai na ye, ngai na ye, ngai nakabela ye mbongo, ye nakabelanga mbongo te. Ntango na biso, ngai nasenga, ngai asengaka ye moko ndenge alobaki. Ngai namona ye kutu asenga Kongo mobimba, sunga Zakari, sunga Zakari, kosenga te, sunga Zakari 1 dollar. Taba na famille apesaka 1 dollar, ngai apesa 100 dollar. Kongo esengo, Kongo esengo, esengo biso nyonso na Keo TV, esengo Kongo lisolo. Vous êtes la la bienvenue dans Congo Esengo officiel. Chers téléspectateurs, abonnez-vous massivement. C'est une manière de soutenir notre chaîne Congo Esengo officiel. Vous nous suivez de partout. Merci à tonton Clovis, Fimpa et puis DJ Max. Vous aussi, vous êtes scotché, connecté à suivre cette émission. Nous allons recevoir un grand porte-parole de la République démocratique du Congo qui évolue au sein du groupe BCBG de Papa Chéri Ben Adam, qui est figure emblématique de la musique congolaise. Il a toujours l'habitude de passer dans cette émission et puis moi, j'ai toujours l'habitude de lui recevoir dans cette émission. Je lui souhaite la bienvenue, Blanchard Mosaka, le porte-parole officiel du projet Wenge Musique à BCBG 4x4. Boni. Bien, mon ami Jancy. Boni santé. Ouais, c'est pas le même, on bien, tout ça bien. Parler calme. Wenge 4x4. Ouais. Tout terrain. Ouais. Yo sikoyo na bacollègue na yo bosangani, namoni mpe na bafigure bosangani mpona kolobela projet ya Wenge 4x4. D'abord na initiative oyo et puis na ndenge collectif na bino bozali mpona kolobela Wenge 4x4, makambo ekende na ndenge nini entre bino nano baporte parole? Ah ouais, makambo teme ezalaki événement eza makasi trop. Il fallait bacommunicateur tu ya bagroupe bazala place moko po tokoya na idée moko. Biso tokutanaki, massa production ozobeta concert oyo ya 4x4 tout terrain BCBG Wenge Musica, nde babengaki biso. Eza coordonné par ye moko président Amadou Djabi. Ye moto aza initiateur ya projet wana. Abengaki biso taki bacommunicateur ya baorchestre, ozwaki 2 2 2 2 2 2 2 2, toleka, tolekaka partout, tosala communiqué ya événement oyo. Donc na Wenge tokendaki ya biso, biso tokendaki, ngai na Roger kuna mpe Sankara Trésor Lumière mpe Roger mpe azali, Jérémie petit côté, Adolphe côté tata. Donc ezoleka bien. Faut bamission internet ebele, bamission ya télévision ebele, bango moko mpe baprêtre bazosala mpe na ndenge na bango. Donc bakabo, en tout cas jusque là ça va, jusque là ça. Parce que lo nini ezanga na kati wana? Tozela le 30 juin, eyebani date le 30 juin, ça va. Ye nde makambo ezali, eloko ezozanga te. Kutu makambo makasi ezali na biso. Soki oye na intere, okuta déjà bato bazali bo bayaki déjà mpona baprojet wana. Bazali na baintere, baza na baVenice, baza na baBéatrice, bamisie, baza na Béatrice. Eza na événement moko grandiose ya monene trop. Et puis osimba mpa na ngai, nasepe nanu koyoka ndenge baprésident na biso basangani wana, po etikalaki bato niongo moko boye. Mosusu bayokaka kaka, bayembaka, mais misu bamona te. Fai kokangisa lisu na misu, lisu na litoi. Sikoyo oyoki, omoni yango. Bato, président Madu ameki kosola na Papa Chéri. Papa Chéri abi sola na Ntsone, motu na ye akei pa ve Ntsone, sola na Papa Chéri. Abisa si tosola na Papa Chéri, etikali kaka soki nga bosa ebonga mpe na ndimi sola na baoyo batikali. Mbala moko bango tu esimbaki. Ngai oyo namonaki ezalaki makambo wana biblique, mpo so otali na testament, mpo testament ezwaka valeur so testateur akufi, moto akomaka testament. Mais na testament, Papa Chéri ayembaka déjà, aprédisaka déjà avenir ya masolo na dade lisaponge mponge. Abaki bandeko boyoka lisapo ya Wenge Musica ezalaki mokongo na ndiba bongo, mpo Papa Chéri ape na ndiba bongo na deuxième parcelle na bakamai na baoso sango abini na Wenge Musica na ndiba boma. JB Mpiana, Werrason, Didier Masela, Alain Makaba basangani, basali mouvement Wenge Musica ebimi. Adolphe Dominguez, Junior Selebule baye kotia poids na mouvement. Soki otali premier jour bakutani mpe kaka 4 oka yemba yango 25 ans passé. Le premier jour bakutanaki 4 na poto, Papa Chéri, Werrason, Didier Masela, Fondé na Alain Makaba. Et puis chose bizarre, bango 4 bakomi banda na M, M comme Makandangi ya Mawerason, M comme Piana, JB Mpiana, M comme Makaba. Makaba Alain, Masela. Kamwe mpe moto alobela bango makambo mingi comme bena mosaka mavuzi mamo eza kaka babiloko ba mm. Donc nous avançons avec et puis lobi nango Blaise Bula, ingénieur Blaise Bula ayaki, tata apesaki émission awa nde mpe makambo ezokende. Mpe babengi bato tu bayembaka ntina Pentagone, ntina Pentagone. Donc mololo uoa Pentagone. Donc makambo mosusu eza basurprise mosusu eza nango, ezalaka na stade po cadeau. Soki bambala yango te, ezalaka mpena mwa goût te. Eh, babiloko soki okotaka na feti te na compte ya cadeau, okomema seka fu ndenge na feti, bambalela ngo ndenge, okomema taba na ndenge nini. Babiloko mosusu faut ezala nanu bongo. Bokoyiba baye ebele le 30 juin wana, bakomona ndenge ekozala. Et puis bango bazoki beta ngo na concurrence te. Kasi yango mpe nangi natuna, ekotonda to ekotonda te par rapport ya eza concert moko, kombo nango Esengo eleka bato na ebele, plaisir nde toza biso, plaisir eleka bato na ebele. Omona yo moko ozokanga ntango ngonga 20 personnes. Ah, eh, bayembaka, bayaki boye, biloko moko ya bongo. Ekozala nango mpe concert moko boye, bato mpe bakoti te na stade, mais batieli biso direct kaka, tolanda na baréseau. Nga kutu namonaki loko ezotombe jour ya indépendance, président de République bango, ça va, nasombi na nga babillet oyo nyonso. Bato boya concert wana, tofete mpe fête indépendance na kati ya stade nanu. Mpo masama batuna nga mosaka: est ce que bapato, bato baki na Wenge kala, bakoma baministre, ba PDG, est ce que bakoya mpe na stade? Na répondaki simple: chef de l'État nde mokonzi ya bakonzi nyonso, ye ayaka stade bongo. Yo nani? Bourgmestre, député? So ye nambe wana amonaki yaki na stade ya epai ye te, ayaka bo. Sikoyo yo pe ministre ka chef d'état leki oyo PDG, ye ayaka. Donc oya, donc eza question. Chef de l'État ozala. Toyebi te, akosala biso mpe surprise, abeti tour po ye pa viva épopée ya épopée ya Wenge oyo ozomona. Donc aza mutu, bato bakaza chef de l'État ntina chambre ayaka chef de l'État yango mosusu. Chef de l'État apesa mama na biso bizu mokolo ya anniversaire ya mama, bato bagangi. Oh, donc ntina bizu azaka chef de l'État te. Omona komi wana bakomi mobali ya mwasi na ye, eza bongo na bien. Est ce que lion devait bana ne aka lion? So lion devait bana aka lion, mais bana ne babotolaki bamboloko, akangaka te. Bana bango aza papa na bango, makambo lion bamboloko bokangwa, mais awa papa moto akangi nyama tolia, ozomona. Donc oyo akoyaya ngai nasenga baye ebele mpo eza kaka concert moko, eza lokola patronat, bapatron na patron basangani nango. Donc ta mosusu kozala soki VIP, ta mosusu chef d'état kosenga babetela ye, to ministre moko amise mbongo na ye, asengi babetela ye, to homme d'affaires moko amise laka, asengi babetela VIP, abengi bamasta na ye ya kala nde bakolaka kosalama. Mais jusque eza na concert moko. Prix epesami ya entrée, droit? Nanu bapesi te, mais eza kaka concert moko. Donc nga namona Bralima na Unibra batya 2 millions, 2 millions, Papa Chéri na Wera bakutana, esimba te. Namona RTL atya 1 million, 1 million, esimba te. Namona gouvernement etya mbongo, esimba te. Ta gouvernement aza na babanki, mais esimba te. Amadou Diaby eza chance moko, Nzambe aleki na canal na ye. Yango ye atieli bato plus que ba 2 millions. Atia pango te, makuta na moment oyo esengi asololi, koyeba kosolola, koyeba kosolola na yo. Asoli na bango ndenge nini? Aza koyeba kosolola na yo yango, koyeba kosolola na ye yango esali ye bongo. Donc asololi bien na baprêtre na biso, yango moni azwi concert wana. Mais eza te aleki baBralima na mbongo, aleki ba RTL na mbongo te. Koyeba kaka kosolola, koyeba kosolola yango esali ke prêtre azwa concert wana. Donc epa Nzambe amonene mpo kokanga Papa Chéri. Aadopte yango mpe facilement. Epo alingi yango kokanga Wera, andima yango. Et puis ti mikolo oyo baprogramme na biso nyonso, to na fête ya monene na ndako, bamamso ya mike mike ya palais, faut todose po père asala fête. Mikolo oyo ba de match todose, kolobela yango protéger base pa Wera, pièce contre pièce pa tata, po bazopesa cadeau na mouvement oyo esala bango bazala oyo bazali. Mouvement wana ekomisa balelo bato ebele baa ba DG ya baentreprise, baministre bauta wana. Ah, mais nazoloba na yo. Donc kosakana te. Topesa ye cadeau na ye kaka ya mokolo mo yango, todose na makambo ebele, todose baconcert. Et puis basalango lokola mwa côté mpo manager ya aproduisaki Mikaele na suka Dangereuse ayaki. Azalaki na Kino. Ah ouais, soki otali yango, conception We Are The World mpe eza na kati ya lisolo yango. Po eza Wera na Maison Mère, bazorépéter banzembo ya Wera ya Wenge 4 fois 4, BCBG, tout ya kala. Tata azorépéter yango, Blaise Bula baza na batiti na kote na biso mpe Papa Chéri, bozo comprendre. Donc eza bato tu tozorépéter banzembo ya kala mikolo oyo po 25 ans passé akobosana mwa partition moko, mwa eloko moko vraiment ezozala bien. Mais neti mercredi bato bateki to na répétition na biso, basepelaki pasi ya mati titi na mati Kaluji Robert Ekokota Dilan Cry na biso, nayoki so ndule ndule na Wenga kala mponga na ndamona neti. Nga na Congo namonaka neti na drum moto aleki Kakol na Seguin baza te. Soki namoni mokolo namoni moto aleki ye bango. Donc titi nakobeta neti kanisa Kakol na Seguin. Ate noko mbinga grand cadre ya bibulo. Donc esalaki nga plaisir. Nakoki ko retenir sentiment na nga te soki nango nabini nabina mpenza nabina. Donc nga nabini. Bongo yo fanatique. Taka mbisa kotoa nzeta kokauka batumbi bongo ya mobesu. Donc nabi Batu baya Jeancy jour wana zala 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 wana un baza na chance moko dans le vide oyo Nzambe apesa bango l'unique clan oyo moto akufa te bango ba administrateur oyo moto akufa aza te moto adaya aza te na clan na bango et puis clan oyo na bakoko na bakokololo na soki oleki deya koko kokololo komi kaka kankokolo na kankokolo na bango mpe amemaka mise na poto, babimaka, babetaka bina fili. Aza kokololo, Fabrice aza koko mpo Héritier aza mwana. Ozobule soki oti sikoyo Bekam aza koko kankokolo. Donc clan moko ntina bakokololo bazosala bamakambo, eza elengi, eza elengi, eza elengi. Donc mpe na projet bopesa mpe bakokoloko chance bazala na podium. Kasi na bano te saka fu bayaka nde na cadeau te. Mpo nini? Revc aleki monene molai, ako compliquer bikedi wana. Donc cadeau eyaka surprise mpo bambalango makambo kosalama wana nako dévoiler yango lelo te, makambo danger ezali. Parce que présence ya Héritier na kati wana eza nini? Présence ya Héritier. Maza aza na vaccin Wenge, aza Wenge neti Veredi Amisi. Mais na clan wana? Otaki na Veredi aleki mpena na te babi ngai concert wana mpe fo babenganga mpena ya koyemba wana mpena nalingaki bango mingi. Mama Tiala mwana me masengi pa beinvite bakozazala bango wata aza mpe mwana ya Wenge, azosala lolendo na biso comme mpe bapapa chéri bakoyemba. Napesi exemple, nayebi te, eza bongo te, napesi idée na nga. Bayembi mpena tatata ndenge bayeki kosatira kala pa bakati bon, tobenga mpe bato bana na biso, tomona mpe bana oyo keso biso biso boti. Kasi beriti bakomata te, bakobenga mpe Fabrice pamati, bakobenga mpe Abraham Minu amati futi pamati. Eza mwa makambo ebele ebele ebele, eza mwa makambo ebele. Wenge eza concert, eza na basurprise ebele, concert na surprise ebele. Bongo mpe char de combat ekoti wana, moto moto akokita ata mosu papa chéri okanisi Poutine nzoka papa chéri. Bastratégie ya Wera. Ah, po esi akota char de combat déjà. Te, ye moto ya bacheval. Eza makambo orchestre ebandi stratégie na Congo oyo oke Wenge te ba makasi. Orchestre ebandi stratégie, Wenge aza deuxième orchestre oyo ebandi bastratégie ya bongo na Congo. Po première azalaki Sosoliso, le trio Majessi, Ma comme Mario, J comme Jeske, Si comme Sinatra, le trio Majessi. Bango banda obeta baconcert vareuse botini ba na ballon mpena azoyemba, bayembaki, bayembi, babimi na mai lelo badada bakanga baballon boye. Bango baye na kokanga suki, moto akabandi kokanga suki, chanteur azwani kokanga suki na Congo, Mario Matadidi bwana kitoko komona yango wana, bel homme. Et puis bango mpe bazalaka ta bango bawenge moi mikolo na Wenge, na Wenge baza mpena betini nyonso ya Congo basangisi eza na Wenge. Papa Chéri Kasai, Wera, Bandundu, Dide Masela, Bakongo, Ale Makaba kote bake baéquateur, bakote kuna Bablaise Bula kote baéquateur, tata bamaniema otata te baadministrateur yango bango tu baza province moko te. Le trio Majesi mpe yaki bo, le trio Majesi sikoyo yaki bapays ya bapays, bayaki trois wana: Mario angolais, Sinatra congolais ya biso, Jeske congolais ya ngambo. Mosaka, nga nangi natuna boye par rapport ya plan ya communication na bino, parce que bino boza na kati RDC eza monene. Qu'est-ce que vous pensez mpe na baprovince ba mosusu? Nayebi te, est ce que bokopanzana to bokozala kaka na système? Parce que eza na bachaîne oyo mpe peut-être na baprovince ekomaka te. Toyebi ke RTNC, c'est bon, mais il faut kopasser message régulièrement neti na Brazzaville. Est ce que bozopense mpe que bokotraverse mpe? Est ce que bokokende mpe neti kozala Bandundu, tout ça, bocommunique communique? Parce que eza na bato mosusu bokokanisa kaka bakozwa baavion, mais eza bato mosusu mwa mpinaki auti Kikwiti, aye mpe kaka stade. Merci, merci pour la question. Mais lelo tozwi avantage moko ya réseaux sociaux. Internet. Mais bato mosusu, bato nyonso baza na internet te. Mais oui, mais presque, parce que baservice ya réseaux sociaux na biso ekoti presque partout. Batel wana, baVodacom baza mpena presque partout. Neti moto aza na Mbandaka, ebele mpe bakoya te po conseil. Bato bayaka, bato batonisaka stade, 100 000 personnes na bavita imana mingi. Bayaka bato à part Bandundu, Bakongo, Braza, yaka capitale na biso. Déjà na capitale toza na 10 millions, stade eza place ya 100 000 places. So tobi tokende partout, baya tout alokwa Chine, toka na biso 100 000 ya pamba. Na capitale ya pamba toza 10 millions. Obi vie moko boya na Poto aganiaki, agani, aleli bato na jeu na jeu moke. Ndenge abi aoteka lupango ne boye 800 000, bato babi te cher. Ayebona kiti yango 1 dollar, 1 dollar, mais ni condition tirage au sort atombola. Bato basomi 2 millions de personnes basomi billet. Akangi 2 millions, atina poche, ateka yango susu te. Bofunda ngai siko mpo kende na parko, bakende funda motu atekeli ngai lupango 1 dollar. Magistrat ofisikilo nene kaka nde toza okefunda pardon na parquet ke otekeki 1 dollar bamillion. Totala bato na baexpert, baotala baexpert en immobilier, baotala palo na 1 dollar, obike magistrat kobolomba ta. Oza ndoki et puis otala. Akobenga ndoki. Ezalaka te, oseloka bongo. Azwi 2 millions d'euros na poche, ateki su pale te. Oza comprendre? Donc toza deya na 10 millions. Eloko toza nango biso ezaka 100 000. Soki débordement nango ekitaka mwa moke, 110 000. Mais toza na 10 millions na capitale. Et puis 10 millions capitale yango oyo babota batata nango, bazwa ba acte de naissance, oyo basoti bamatabisa, bakuluna batabisi, bazemi bacamion, bazemi banzela mike, oyo bakende kozwa acte de naissance te, tokoki komata bacombien de millions? Donc 100 000 wana toza nango bezo bakokoka na bango. Oyo batikali batali na TV. Même fête, tokende na fête biso tu te, fête oyo bazwaka invitation. De chaîne direct? En tout cas presque 250 ya monde. Amadou na biso, équipe costaud ya presse ezokwea kotia biso appui na bino. Équipe ya monene na biso, ba TV5 tu yo oyebi elobelaka, bakomona bango awa. Kasi bakangika mikomiko baza zaza te, baza ebele na bino. Yo lobi eza makasi. Enregistré bango. Wana biso toza na partie communicationnelle. Makambo wana tozotuna nga eza Amadou Masa Production, moto abetisi concert oyo. Eza BCBG te, Maison Mort te, eza Masa Production. Aza makasi, ayebi taka moto akoperde na bamanager ya Jackson, kasi classe asuka te. Moto moko atambola na général kani moto tune enabi mpona secrétaire lupango nanga mpena otinanga moto bakengela. Ata monaka moto wana général kanyama, tomonaki na général Kasongo nabia di kanko kolopesa 4 kuna di oui soki kani natili na atili baminduki na bakankokolo liboso ya lupango te, po azalaka lia na bagénéraux. Donc kobanga te, Amadou aza classe ya monene. Taka moto afunda Guinée na service Interpol, aganye Guinée, aganye procès, bafuti ye. Namonaka bato mbe basala ngo. Salif Keita afunda Macron, aganye Macron na procès. Salif Keita mais ayaki aye mpona mama Wenge. Eza eloko kosimba. Et puis tokokende concurrence te. Stade Martyr eza lokola réchaud. Réchaud aboyaka te, batile pondu, batile ndundu makasi ya mbongo nayo na wenze. Oyo alingi abeta après biso, oyo akobeta avant biso. Après bino eza Fally. Gloire à Dieu, eza wana. Mais avant mpe biso moto obeta bo Papa Chéri abetaka. Après Papa Chéri abeta, pouvoir apa abetaka mo yo moto otangaki bebe tiana babeta mo. Eza nango kaka na Lingwala, yaka Lingwala, toza na Kinshasa. Eza na bacommune, eza na Lingwala. Oya kobetabeta bravo. Eza musique, eza fête. Na fête toka na repas moko te. Na ndako nde tolambaka kaka biloko moko, yango bapesaka félicitation molambi, mama, ah mama, fumbo kitoko. Mais na fête mopesa félicitation eza te. Moto akangi makoso, moto mosusu, moto akangi makaya mosusu, na moto akiri ndako akotaka kebo, moto atiri biso mpe boza na posa soko boyi mona okomi nyonso. Donc na fête okopesa faute faute merci mpa nani? Moto mpe azokabula moto mosusu, bolambenge komi kokabula moto mosusu, moto mpe azosepela te. Soko poni ebele asilikaka bazali. Blanchard Mosaka. Donc eya biloko ya fête mpena oyo tosengi motu nyonso aya asepela na papa, amona Papa Chéri azomba na Wera place moko, azomba na tata place moko. Eza elengi. Surtout nasepeli badire moko bango balobi tokobeta yango d'une manière nostalgique, ndenge boyokaka ndenge ekozala. Ntango nabetelaka lisonga bi bamusicien ebele bakanisaka baprésident Wera na baprésident JB. Bazwi kaka succès mbala moko, bakomi na bacar mpo misala ebandi konyokama te. Omona musicien, nzembo eza te, akomi na macampagne. Ntese akufi na matete, moto ayebi bamuzi ye akufi na matete, Pepe Ndombe prêtre akufi na Bandala. Mais omona yo oza na nzembo te, oyo ayaka na Gombe, ozobaye mpe bapinza baversas bajipe etandami ebele, me tozoluka toyoka nzembo na yo. Yango kasi nazoba na yo te. Yango monaka nga nabangaka baleader na biso ya Wenge. Natala 20 ans oke compose nzembo ba 19 okompose nzembo kwa mololo. Petit nyonso bi aza na 25 ans, soki tiaki longola 5 ans na ye, papa chéri akompose asaka ya mololo. Yoka thématiquement parlant ya nzembo wana, yoka niki de ya Wera na ba 20 ans, yoka banzembo na bayemba bavoyage esilaka te. Mpo nini nga mosu na esa papa chéri na bisa mpe ya nsoni esi bango banzembo na bino kala na ndenge mabe te, ndenge ekomplika banzembo na bino lelo. Baye mosala tosalaki, toki baya mike, tosalaki, toki na baénergie tosalaki. Ozomona ya lelo, mona ozosala nzembo, maso abengi baser kisaki ya simisili otala na nsima. Bon, ah, bana bakolala. Bon, di bokoni korépéter nga na kena. Ozomona soki baki concentré ya banzembo na yoka banzembo na mikolo ezongi ti mikolo banzembo ta bafrère Christ ebele ta balongaka nazomela mai ya sachet njili ti aye église na Bandala ta banzembo basalaka ya liboso. Oyoka yes neti badeni ngoni banzembo basalaka bamatusa premier balbum na bango. Ntango frère akoma kokee poto, akomi na baveste, amumu na bangulu, omona nzembo ekomi neti milinga cigarette mpe moto ezosila pa milinga ezosilaka. Mais yoka bachanson na bango ya liboso wana, batala ntina ngai nalingaka Kolo Yesu. Ata ngo futa chambre na hotel, omona Yesu ana kwana nazongisi mbongo na pete. Tomonaka alobi mingi bazonga na balipoto te. Mais ya lelo tozomona bayeli biso ya lelo, oke tuna capote lelo na pharmacie, bazokipe te. Mais so otuni kaka vaseline na yo mpe omela capote na vaseline, bokoma bato ngai baeglise ya lelo te. Boyeka entre parenthèse, mais makambo nazobana kasi eloko ebemini bapale ebomini biso, eloko ebele ekobomaki ke makambo ya Nzambe na Congo bakombo oyo totika. Nabi Fally alobaka na biso, abi moto akoloba anglais koleka baanglais. Totika bango na makambo na bango. Ntango baeglise ekimi na mission mpena, baki baeglise bazobenga bato bata tala kobanga Nzambe elaka sewa bata zwa lubikulu, bata na Mpere Longa, banama Longa Antoine, bapasteur. Église eki na communauté, église eki na communauté, pasteur mosali ya Nzambe azobanga so nabebisi bakobenga na nga. Catholique basango mpe yaki baki bongo. Mais banda baeglise ekoma na baministère, ekoma na baorchestre, soki omoni pasteur na mabe, yo nde kokende, yo moto omonaki oke ya tikali. Donc voilà, mais wana eka po tosala masolo tokoyango nsima. Ngai naosengaka bato baya concert na biso ya le 30 juin, baya komona bagrand kakol, mpo kakol nkombo azwa mpona bango, nkombo ya kakol ya machine ya nkombo ya bapapa chéri. Les cinq, les six administrateurs babenga bango bagrand kakol. Papa chéri grand kakol, Wera grand kakol, Masela grand kakol, Blaise Bula grand kakol, Makaba grand kakol, yaka bango nde bagrand kakol. Sikoyo kakol ya biso azwa yango, mais bango bagrand kakol so bakutani jour wana na biso eza. Sikoyo mpona bato bazodestabilize communication to événement oyo eza grandiose mpona mboka na biso, parce que na mboka na biso baévénement esalama ebele ya minene, mais oyo etikala baévénement inédit oyo ah, mboka oyo Michael Jackson bakutanaka na président oyo alie Foreman oyo boye, mais oyo mpe ekoki okota na histoire. Mais bato bazodestabilize yango, bozozwela bango bastratégie nini? Jansi, à part après combat yali na Foreman, événement makasi na mboka na biso yango mpo clan Wenge nde esimba masolo. Badestabilisateur bazangaka kaka te. Ngai neti namonaki ntango tobandaki makambo oyo, ndeko na nga Charlie Prince, omoni moko alobi analyse moko asalaki na boyaki yango. Bino moni bino namonaka bino neti boyebi miziki, mpo lelo bachroniqueur ebele nalongoli yo, parce que yo namonaka okendaka obandaka batabule yo ye baboyemba okiti bapapa chéri okiti baFally baFerre, yo okendaka un peu partout. Ebele bakanisaka musique ya Congo ebanda na Fally, Ferre. Bachroniqueur baleka na TV na ya basi na mibale ebele, soki oyoki asali émission 99 minutes, il parle que de Ferre et Fally. Oh, avant Ferre Fally, il y avait aussi des bato basala baboulot ya danger na mboka oyo, batika makambo ya danger. Omoni ve Jano Bombenga kaka bongo na ve Jano Bombenga aki na nzembo Mobutu azalaki azwaka nzembo ne batiaka yango 14 heures ya chaque jour na 14 heures batiaka nzembo ya Jano Bombenga. Soki otala président de la République moto asengeli asali campagne ya nzembo. Donc Mobutu avandaka na table asali makambo ya pays Congo bandali balobaki nini yolo misa basili batili biloko na lia batie nzembo ya Jano Bombenga na 14 heures. Il est toujours en vie hein? Mais oui, aza azali azali omoni kaka minute viva viva la musica. Ti lelo toza na mutu moko aza na capitale na Kinshasa awa, ye mutu akobeta masolo ya viva koleka batu nyonso. Mais tolukaka te, tokipaka te. Makambo ya viva mingi kutu na moni tour babenge atiaki kati akobeta masolo ya viva koleka batu tout. Aza comme on est Jado le Cambodgien. Jado le Cambodgien. Donc aza l'unique musicien ya première promotion ya viva ya 77 wana. Oyo papa babimaka 5 ans meilleur chanteur, meilleur orchestre, meilleur tout. Jado le Cambodgien atikala ye. Donc Jado le Cambodgien après ye nde bazwa Djanana. Après Djanana Bipoli Petit Aziza équipe na biso yaki na bongo ntango nakolinga na ngai elwe mama bayaki 4 wana après baye bene baye bakisama Jado aza me totyaki kate biso bachroniqueur ebele baza bongo so namonaki minute mosusu masa na nga Charlie Prince oyo konze fale babeta yango banda kala pourquoi babeti yango lelo hasard mpa Nzambe alaka te Nzambe ayebi asala makambo nini na moment opportun Nzambe ayebaki pourquoi bakutana lelo mona moto azwa na kwanga na ye titititi nyonso na ligablo na ye Nzambe ayebi pourquoi bakutana lelo okoki précéder Nzambe te na parole ke non fo Nzambe fo toloba kaka boye fale oloba boye banda kala nyonso baloba soki nalaki mondele Nzambe ese parole ya Nzambe asepe nango donc ntina Nzambe aseki motu mingi ocomprendre yango te ese Nzambe akozwa so mabele bazongisa faisons le notre image ezongaka mpo yokoma mondele na motu mwindu kutu ozobebisa ozokaba te bosikoyo ozoka tieke mondele donc okelobaki no ekosimba te motu na biso opportuniste ya pays oyo le vieux nyonsologue ayebaka nyonso. Question pour Ali Mbonda. Il nous reste quelques petites poussières de minutes. Toza na Kinshasa, toyebi ba réalité aujourd'hui. Eza na vent moko eye ya polémique moko boye. Mema bango, mema ba oyo, tika ba oyo, tobimisa ba oyo, totika ba oyo. Aujourd'hui, parce que tozalaka lokola papa na mama, mwasi na mobali na bino pe. On parle de Koffi Olomide, il a amené de chroniqueurs na poto, ba chroniqueurs ba kimi, ba kenda yo musala pona ba sala reportage et événement au ba kendaki. Mais ils ont fui avant l'événement. Yo étant que professionnel, tu connais très bien aussi les médias. Ils ont vendre image na biso ndeni parce que tant déjà na Schengen, na Europe, malgré banda kala, mais apparemment tomona mpe ba grand frère na biso bakenda bapoto na bamusicien bazonga, mais oyo bakomi so bakei baozonga lisusu te. Qu'est-ce qui se passe? Kaka moto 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 ayeba eloko nini azoluka, eloko nini azali mingimingi namona basens ya responsabilité. Soki ozani eloko na Kinshasa te, eloko moko géraka te, ata 1000 francs moko oyebi nde balukaka te, osanti bina nde na ye na ngai na pays de rêve natikima. Mais ozobosana ke mai tochasaka na toilette yaka mingi mpona kobatela kilo na biso na motoko ya mibale. Ndenge osali obebisili bato ya nzela, obebisi bato nzela, eza goûte goûte esala bien te. Ekoma nango monnaie moko courante na baorchestre tu, ekoma nango bongo. Moto akokosa bino nde akotikala ya fo obetela so bamaboko batiki yo 2 mois 20 jours na États-Unis, 20 état otamboli oye Kinshasa yo moko. Killer, tu es mon frère, toi-même tu sais, mais nandimi te yokosamba mwana, mais bon, toi-même tu sais pourquoi tu l'as fait. Je crois la vie nous donnera raison, on est ensemble, il n'y a pas de souci. S'il faut parler maintenant des actualités de Wenge Musica BCBG oyo bo arrêté, mais sikoyo baartiste ya BCBG bao se préparer ndenge, parce qu'ils sont pas dans le projet. Oh, tobetaki lobi te, rep eza toujours mercredi, jeudi, tozosala bapartie partie par partie. Donc côté mosusu torépété ya biso moko, côté mosusu torépété ya concert oyo le 30 juin. Après vaneke lobi tobetaki plein kitoko, concert kitoko na le président wana, en face ya le président tobetaki na biso bien calme. Touta mpe Matadi po tobeta concert moko, tobeti trois concerts, biso tozobeta na biso. Tobeta. Merci d'avoir accepté notre invitation. Je crois on va finir là. S'il faut dire un mot gentil na bato balandi biso, peut-être mona makambo oyo bana mpe bazali, baleki bayaya bazali, ozomona bacamarade ya bana mpe bazali neti omona. Zacharie Bababaswe, Mosaka, oyo kuna alobi mpo na famille ya baninga, oyo alobi boye. Ya des fois omona masasi ezobetama entre ba papa, ezoboma bana. Sikoyo na bana nde baotala bino. S'il faut dire un mot gentil, phrase mot gentil mpo na bana, parce que bana nde baza ba victime. Parce que bino mikolo bozobeta na masasi, mais boza na ba anti-balles. Mais bana balati te bazokufa. Omoni guerre gentil, guerre eyebanaka mokolo ebandaka mais mokolo esilaka eyebanaka te. Tovandaka te oyo bakotaki na Kivu lobi ah, M23 ebandaka seri ya kala mita mokolo ezosila ezoyebana te. Soki obandi likambo ndima conséquence ya makambo ozosala. Yo moto oluki ti ndima mais mosusu balaka bongo akoluka problème ntango okozongisela ye mbala moko akoma oluka justice mais ntango anda kosala yango azoyeba te ozomona donc yaya fa kola azwa cerveau atya yango na place na yango cerveau ekozala nango mais ape na problème tasu cervele mpo cervele eza partie partie maîtresse oyo etambwisaka cerveau donc fo ape nasala amizonga ki yaya ke makambo mosusu atalaka mpe na misu biso osala conseil na biso monene yo olekaka na te osala contre publicité nango moto lobi président wera alekaki na missile mamilela ayebaki déjà tuni me oyoki bato ebele mpe azongi mpe concert yango te yango alekaki na missile ozomona bozo missile eke osalaka mabe te bo missile esalaka bien missile eza gilete te donc vie faut akola makambo mosusu elekaka ye okozwaka tute na mokili ozotala yango normal soki olobi bien yango esaloni ah wenge bokutana boye bose bo eza buzz te ye alukaka buzz te te nalobi ye te est ce que eza buzz te mpa na biso te mpa na bino te peut-être euh, ye azoloba nde na ndenge ya blague ah, ndenge ya blague ya ndenge ya ese okolia mpe na ndenge ya blague onotonda te yango mwa différence bamama na biso na basi ya biso na komeka biloko eza bongo ezalaka mwa différent bamama kaka bandaki mwa azwi lutu ati supu kaka pilipili yelanga pilipili elanga mungwa mais basi na biso lelo bamekaka biloko nasombi kwanga yelanga kwanga tesa akoti na cuisine okelia kaka te eh? Profond, hein? Ah, bamama biso banameka mama mnaki azwi mosuni mpe ya monene eh. adamango eh, na kwanga mpe mm. wana meki te ale mais mama biso notiaka boye à partir wana azo détecte eloko nini ezozanga donc vie akola vie fo akola tomeki omeme na mpo monini ya mona neti aza na monopole ya kofinga congo mobimba ya na monopole ya kolobela congo mobimba oh non goliath aki molai azomona neti danger mais david na libangaka ya kayu abeta ye mais fo vie ayebaka ke ngai nde namonaka nalobaka danger eza mpe na bato balobaka danger me barespectaka mokili baboya na bango koloba makambo baa mpe na makambo oyo ofingelaka bato yo mpe baza nango il faut elaka prudent neti nga mpenza fingano nga nga mosaka eh, nga bafinga nga nyonso mokala eh, nani biso po tosala mbwa tous les kombo bafinga nandimaka yango mais soki kaka otouche famille na nga oyo ebetaka miziki te sacré famille soki otouche famille na nga donc omona neti omoni face be na nga mbala moko mais ngai kaka nakende na nga te famille moko jésus asantaki bateki mpesi batekaka te asalaka nini naki yesu na nzambe na ye naki nzambe na ye apanza bato bato bakweya mokolo bazalaki te mokolo babelelaka jésus na barabas nani bokopona bato aloko bakweyaka bagangaka nani bome barabas o face be na nga te bonga nayaka na noloba non face be na nga parce que batouche famille na nga nazo protéger famille na nga naza lokola fusible ya famille na nga fusible azalaka nani na, na logette élément protecteur ye nde aprotégeaka ndako na, na, na surintensité hein, surintensité sur, surtension limisa na koti tout domaine ya biso électricien donc andimaka ye akufa mais ndako etikala soki surintensité donc courant ye makasi yango tobengaka surintensité fusible andimi akufi mourir pour la nation ndako etikali et puis bafusible batiango mpe mobele Entrée SNEL 63 ampères. Entrée SNEL, SNEL courant leka singa section courant bino benga fil biso benga section. Section leka boye il y a 63 carrés 60 60 63 carrés à côté na kati ya ndako na kati ya lopango na 16 carrés. Tango na 16 carrés ba makutu ba fusible généraux. Ba tiaka bango 3. 63 ampères 63 ampères 63 ampères ekoya mpe automatique ekozala broche ekozala cartouche 63 ntango mpo ndenge file ezodimine ndenge mpe courant ezodimine na ndako owutaki 63 kuna ekomi 16 carré akoti na lopango ntango aleki na fusible généraux Mpo akende na coffret de manœuvre, coffret de manœuvre alongwaka komaka 71 ampere, akomi 45 ampere, bakotia ye 4 carré. Moni akutaki 16 carré, akomi na 4 carré. Ntango alongwi na coffret de manœuvre mpo akende na tableau divisionnaire, mpo bafusible yaka ebele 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 ebele, singa ekomi ya fil, ekomi ya 2 demi, fil ekomi ya 2 demi. Soki okoti na logette, omona bafusible nde RST wana nde baphase yango te ekotaka na fusible, mais N eza neutre. Neutre akangaka, ekota na fusible te. Yo bakangaki liboke epai moko. Ntango moto adefendaka classe ne boye, malgré kwa musique ebele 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 ebele, nayebi odefendre classe na ye, tokolakisa ke naza zoba te. Nga aza technicien professionnel en électricité industrielle et bâtiment. Omoni na bapale, na kati ya pale ndenge eza, baporte eza ebele, okuta baschéma 1, baschéma 2, baschéma 5, baschéma. Aza propriété, azala awa, eza lokola prise tour. Omona libanda, il faut ezala hermétique. Eloko tu bakotia prise interprète, soki batiango libanda, faut hermétique, ata na douche, parce que eza partie ya humidité. Na bainterrupteur nyonso ekotaka kaka phase. Moto akota interrupteur, neutre akotaka te. Neutre akendaka bango na boîte de dérivation. Mais interrupteur moko, schéma D bipolaire, ye nde moto akotaka phase na neutre. De soki osimbi, okufi. Eza lokola songa soke ampoule topelisaka, aza na deux bornes, phase, neutre, na 220 volt. Eza wana po entre phase na neutre yaka 220 volt, entre phase, phase 380 volt. Donc soki azalaka na 220 volt na msonge na ye, mais lampe tube, lampe fluorescente omi obengaka lampe tube, ye azwaka 220 na balastre. Alambi, atuni lampe oza ya combien. Soki lampe aza ya 40 watt, atindeli 20 20 na basonge. Mais soki osimbi songe ya tube, okolenga. Mais soki osimbi songe, soki okufi. Soki ntango akozwa balastre mpe alambi tube, courant aye, tension ye na balastre, balastre alambi te, atindi na starter yango. Mona starter na lampe tube, moto apelaka moke, ebongo mwinda mwa moke epelaka papapapapa, nsima epelisi tube. Sikoyo tube mpo apela, faut acomprime couche fluorescente. Yango babengaki lampe fluorescente mpo aza na couche fluorescente, couche wana pembe yaka kati. Faut acomprime sa, nsima apelisi bino. Wana ekomi classe. Nalasa azalakaki na tanga po afingaka bato, baza même na diplôme te, balaka bongo. O nga naliniki moto azwa diplôme na bastar, ye nazo défendre domaine na nga. Nga so nake pays tout, babi nanga wenge besebese ezalaka te. Natuna bango nini, boza na pince na tournevis awa? Nazwi bango bango mosala. Yo ndenge oza boye, électricien. Bato baotala o sikoyo, so moto mpena azwi chantier na ye, ayebisi yo, yo gérer côté électricité. Donc attends, na kotune nanu po tosalaka sora. Sora, soki moto apesi yo chantier, sora elobi situation, observation, raisonnement, action. Na kotuna kotya biloko nini, explique ngai: naza na besoin basplit, natya kote, na kotya cuisinière na nga, tatatatata. Nazwi, natali biloko akotya na ndako na ye, nasali tableau d'équilibrage, na équilibré batension na ye ndenge ekozwama mpo nasengele compteur monophasé to triphasé na SNEL. Nde nakotala bongo. Et puis nakotala côté baplaque chauffante ezali, baréchaud, bafer. Ozomona nde baexplique, nde naexplique baplaque chauffante ezalaka na résistance, plaque chauffante oyo eza na résistance. Et puis tchik ase te, tchik mpe ase te. Plaque chauffante eza, omoni neti baéclairage public na biso, omonaka ata ata yango wana. Omoni ndenge etandamaka boye, koma epelaka mwinda na butu, na ntongo ekufi, parce que après 10 ans, après 10 minda, après 10 minda, mwinda moko bakotia ye interrupteur horaire. Ezotala partir barelais temporisé, batia interrupteur horaire. Soki azotambola boye, azotambola interrupteur horaire, donc montre, neti montre no, azotambola mpena boye, après 12 heures aodéclenché, après 12 heures adéclenché. Donc ntango atambola oti 6 heures pas, adéclenché, minde ekufi. Abandi koni otambola ti ndenge ya mitono, otambola ti 12 heures du temps, encore toi 18 heures, 6 heures du temps, encore 18 heures, ta apelisi minda yango. Mona bona apelisa minda. So moto apelisa minda, malemba ntina ayaka, apelisi awa, ake apelisi kuna. Après 10 lampes ya na interrupteur horaire. Les ingénieurs, est-ce qu'il est en train de bien expliquer? Mais nazo expliquer éclairage public na apelisa yango, epelaka yango, ekufa yango mo. Et puis neti yo kobenga, toyokaka mama pesanga chauffe, natya na cantine, nasokolisa, natia na mai ya mota. Mwana wana ya chauffe oyo te, komona yango thermo plongeur. Chauffe eza ngungulu, omona na nsima badouche, yango nde chauffe eau wana, benga yango thermo plongeur. Ezali nti obalanga ah yeah, appareil de mesure nange ke technicien obenga appareil de mesure te, fa benga multimètre. Yo kobanga soki nanga singa fil ya deux demi na ya 4, ya 4, ya 1 demi, nga ba section 2 demi, section 1 demi. Ce sont des termes techniques. Ça fait neti omonaka toza na kala SNEL ayaki nango moko mpo SNEL euta na kombo kala SNEL. Kala SNEL na les années 60, kingandi eyaki na kombo SNEL te, kombo nangi Colectrique, Congo électrique, Colectrique, Colectrique yango tokoma SNEL. Alors kala ntango ayaki na Colectrique, eye na SNEL, bayaki na bavoiture eza na pince ampèremétrique na se. Et puis na rappeler bato que lelo eza te ke o toloba madilu, namoni mpena tovandi no na électricité bacar wana na poto nde eza mingi. Mpona naposa bacommentaire. Na poto eza trop. Na poto. Bacar eza na pince ampèremétrique na se. Pince ampèremétrique yango mpe bata froid basalaka mpona oyeba tension, mais na poto ezalaka na pince ampèremétrique na bacar. Boyebisi epai panne eza, aleki akodétecter panne mosusu na liboko, mais mingimingi na car yango. Na poto basalaka makambo net net, ayebi ke non, problème eza awa. Biso mona panne eza awa, banda otimela na yolo, mais panne yana kitambo te, ekomi na masolo mpo baélectricien Congo ya SNEL na biso ebele lelo batunaka motu kaka neti na hôpital: limboso oleko ndenge aleki fumbwa, papa naleki fumbwa boni hôpital, namona ye moto oyebisi docteur makambo nyonso. Bon, na 18 ozoka ndeni malili ya malaria, bon, motu ekanga nini, fièvre, ozomona ye moto ozobisa docteur nini. Sikoyo na électricité, pince ampèremétrique akoyebi biso place panne ezali. Bon, yango na batemi na bakataka sur place mpo électricité eza science exacte, eza na batâtonnement te. Bapanne retardé ezalaka, mais soki ezali pene pas par donc soki bakati baye kosalela bino panne, batali ntan mosusu bafil ekangamaki, phase na nete bakangamaki to babongisi yango mpa asali. Après wana asali jonction, jonction kokanga, akangi, atie toile huilée, abwaki oyo bino obengaka goudron, na terme technique babengaka masse. Abwaki masse, avandi 20 minutes, ekauki, nsima balancer courant. Et puis mpona kolancer courant devant patron yango, mona bapale tout so courant ke ezongaka nanu nsima une seconde, nsima ezongi malamu. Pourquoi? Parce que bateya électricien tout, ntango ozolinga olancer courant, il faut tiaka brin ya mokie trop par rapport à brin normal, mpo soki kano ebeti, ebeta makasi te. Ozobule soki ebeti po ebeta makasi te, nsima azwi na brin normal oyo atielaka bino, atieli bino. Et puis brin miadu wana, ndenge omonaka moko moko eza na nombre ampérage, ndenge tosalaka yango, ndenge miadu wana, soki na tanso natali dimension nango, natieli bino 4 taso miadu wana 5 ampère, 5 ampère, napesa fusible ya 20 ampère, eremplace lokola 20 ampère. Miadu wana omonaka batiaka, okolekisa degré ya ndenge tension ezalaka place wana te, mpo soki olekisi degré, ako court circuit ye, azosupporte, akomozingisa bafil na ndako mata, fil eziki parce que botili ye fusible oyo ekoki na ye te. Interprété moko yaka mpona 10 point lumineuse, kolekisa te. Sikoyo ntango oloba makambo wana, nga mpe na réfléchir, parce que piscine eza pembe na biso, na bapiscine mosusu ezala minde ezopela, kasi na bano yango batiaka schéma 3 nde yaka mpona piscine. So mai ezwi yango, eza te, eza c'est bon, parce que mai aza bon conducteur à courant, libaya aza mauvais conducteur à courant. Donc et puis so akangami ngo na babeti nde libaya. Te, soki libaya aza mauvais conducteur à courant, na continue otie so osimbi na courant, mpa courant otie libaya, okangama te. Et puis soki tosokola, kosimba baboîte ya commande te na ndako. Soki boîte ya commande, bino boyebanga te, biso batechnicien toyebi boîte ya commande eza oyo nyonso omonaka prise interprété, na terme technique babengaka boîte ya commande. Soki tosokola, courant akoleko na puissance, tokitisaka couche na couche na biso ko omona tozoka molungo, sokoli oki malili na nzoto, elengi bapo na biso efungamaka. So tomidiminaka, eza lokola moto asalaka mingi na moi, sperme esalaka 3 heures, 3, 72 heures na nzoto ya mwasi, mais moto azalaka mingi na moi te, sperme ezalaka 48 heures na nzoto ya mwasi. Ya basi mosusu bakama nini, date abiyeme nazwi zemi ndeni, okutani na juster avandaka na moi, aki na zemi, date abiye nazwi zemi, aki na pêcheur aza na ebale boye na mayele mpena ebaki obima monana ebisinga patient kosangela ayi mosaka. Natalaka yo na TV, biso toza na kitambo, abi natalaka na TV, nanu namona mutu neti yo te na vie nanga. Mpona obinanga babi te, namonaka mutu moko aza doué na journalisme, na physique, na jardinerie, na kimaçonnerie, mais yo oza tout ndenge moko. Na bapays na biso, na bafrance boye, oza milliardaire po comment moto akoyeba makambo nyonso? Surtout ntango olobi mamba basperme wana, bato ebele bayebi te. Abandela no place wana, baexpliquer neti bachauffeur. Tozwi neti, bon, neti na mingi mingi. Eh, chauffeur ato na moi te, oyo bazalaka mingi batenda na moi. Bato bakendaka kayu siko na mikili, mais eye dépendre mpe na basaison. Te, bon, soki poto eza moins différent na Congo, parce que kuna nombre mois ya malili eleki nombre ya mois ya moi. Mais biso ajuster, ajuster napesa kobatamela te. Tala te, emozi kutu mai ya ntina motu. Baza bato basala misala na moi, bachayer. Sperme na ye ezwa. Omona mwasi ako mokumisa, nayaki na jansi, nazokangama te, naye kaka mokolo na date mabe nazwa. Nzoka ayebi teke ye nzoto nde eza bongo. Nzoto amesana na moto aliboma. Soko moto aliboma, nani ataki cache-nez? Ayaki aza te, bakufi. Nani akufi na Covid? Moto aliboma nati cache-nez te. Nzoto nde mesana na makambo na kolia biloko babeba, biloko elala, aleki mpe libumu te, mpo si amesani sango bongo, organe ne mesana, es'adapta na ndenge wana. Ya moto aboma alati cache-nez te, akufi te. Seke basi ya kino fo batuna banoko na moi basalaka nini, to par semaine asalaka boulot nini? Kasi nalobaka na yo ke mwasi abotamaka na 422 bana te. À partir komo régler, bakufaka de chaque mois. Donc moko azoteya, azotela na mois moko, mpe azoya, azotela. Batuni placenta, sperme ya mobali eza, soki eza placenta kangi, bakotela susu te. Mwana akomosala makomi zemi, mwasi akomi na zemi. Donc mama soki ale à partir ya placenta, mwana mpe azolia, po yaka te. Mama ale fumbwa, afongoli libuma, ale susu bébé, yaka bongo te. Soki ale, mwana azolia à partir ya placenta. Ocomprendre? Sikoyo so batuni placenta, sperme ya mobali eza, abisa ete eloko elali yaka te. Bateli, bapasuki, mwasi aréglé, oyo aréglé. Sikoyo chaque mois bazoya d d d d, calcule yango à partir ya 42, 45 ans ekosila, nde akoti ménopause. Soki mobali akotaka ménopause te, mpo mobali akotaka andropause, akomi kaka na mposa kolia ya dissection esili. Nde papa bolamba fumbwa na makayabu, libolukulanga pilipili ya kobweta mpe akomi papa tolamba nini? O bolamba oyo epesaka, bolamba wana. À partir ya 65 ans, mobali akotaka andropause, goût ya biloko esili na appétit sexuel esili. Okomotuni mina jansi yoki kandakanda na chéri no aza akendaki kosalisa mama leki na bango, ayaki oyo deuxième mois, aza kuna, bakoya na bango. Appétit sexuel esili, appétit mpe akolia esili, mpo ozokomokota andropause. Mais mwasi akendaka ménopause, caresse ya baovile esili. Mais mobali, sperme ne soki eraté kokutana na mwasi, tosuba, akenda kota masuba, tosubi yango. Yango mobali atazomema nzete boso, opesi mwasi aza na faux date, akosente ata komi koko. Soki Nzambe mpe asala grâce ke moto asentaka mwasi kaka oyo abimaki na mwasi oyo akotaki, abimaki ne moto ya liboso, ata bokoti ye, bokoti, bokati ye kindo 7 personnes, soki kaka sperme ekoti, pam, bomoplace etakangi bino to bobetaka likolo, tobimani 7 personnes. Ndenge papi moto asente, akosambaka papi, mpo motu moko moto asetaka de te. Je crois on va s'arrêter là parce que. Est-ce que tu vois que vrai jumeau aza, faux jumeau aza? Faut que tu rappelles bato. Attendez. Vrai jumeau aza abotami liki sperme moko epanzani, bimisi de bana. Faux jumeau aza de sperme ebimisi de bana. Nde mona bajumeau bamapasa. Bajumeau baotala. Mais oui, nde bamapasa na kolakisa, kondima makambo kosepela no. Omoni bamapasa nde batambolaka, mpo oyebaka faux jumeau eza simple comme bonjour. Faux jumeau oyo abotami mwasi mobali, faux jumeau. Vrai jumeau abotama mobali mobali, vrai jumeau mwasi mwasi. Bano auti na liki na sperme moko, litaka moko moto epanzani, ebimisi bango. Soki de mataka ebimisi bana bafaux jumeau, mwasi mobali bazali te. Alors ese bango bayebaki ba bafaux jumeau na biologiquement parlant, olimbisaka ye na mayele na ndeko. On va s'arrêter là. Merci Blanchard Mosaka d'avoir. Namoni kuti masi azwi bigi na fe yango mokoma komi cour. Donc soki moto.